petit fali, keba, keba, nabasi. Ya milie keba, keba, keba. Awa sera zaragate. Eh, boye bien. Moi, ça, quoi, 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 biso va to boka photo kanga misto benda d'esprit ya banke me côté ou me la rapesse aura ta mais bune za ka vite fait donc ba biso to boka bien bien boka biso ta un peu de respect na bana basi tu ben na salo j'ai tenté na mettre na momo boka na kimio comme le va qui zengola na na mutakala ko sa me bonité na okufa ko sa be poa nini ya yo tika na ngodi et ça la basi nous sommes elle batika mi bali mayanga hein non mais soka ba teton. La commission de Bervanda en Amela, au Melo, Melo, comme je mon pas, Kota Soukalata Bilama, mon balo, quand ça m'a été dit, moi je rentre à la maison, ma mère m'appelle. Yuzuke, bon, n'y a ni un autre qu'un abonné, autre qu'un bon punition, il y a la vie éternelle. Ça va, bébé? Mbote, ba papa, ba maman, bandeko. Mbote, barando, na barandonette. Mbote, batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te mbote ba jeune garçon na ba jeune fille mbote bana mike na ba bébé mbote ba sainte Anouarite sainte Thérèse sainte Ingrid Kabongo. C'est qui lui? Fali Ipupa Aigle. Aigle? Oui. C'est Aigle? Oui. Tu le connais? Oui. D'accord. La suivante photo? Ça c'est Pigeon. C'est quoi? Pigeon. Pigeon? Oui. Petit Fali Obala Mwananabiso Yamo Congo. Bana Ozobota Yabiso. Petit Fali, batela mwana na biso ya mwasi. Kobosa na te, ye muta pesio mwana. Ye muta komisio papa. Pe ye mutu adevierja yo, oui. Ah oui. Ye muta memako na 10e ciel. Oleki tous les planètes. Ye muta komisaka o misu netozi malade andeke. Ye muta parle saka yo en langue. Nanu kutu o komi pasteur te mozo parle langue. Alors moi na biso wana azo mérité. Boete. Prisla oba aza mwana mwa mwasi bien. Cool, gentil, eh. Soko presente nga ser na yo, na kundi manangai. Mena yebi presla oba. Aza gentil presque partout, oui. Eh. Presla oba, moi si kitoko. Pena yebi na minicho yo. Aza na partener. Y a relation sérieuse de, oui. Pena yebi, pris la oba, a koko zanga moutoute, poba beta na magoda. Mais moutou oyo, azali na puissance, ya yo petit fali, ah. Pris la oba, a koko koutane, bi koutane la te. Ata koutaine bako kende bikende la te. Me yo petit fali oza bio. Oza nzomba oyambandaka. Madame oya yo. Aloba ki kote kuna oza moto. Prisla oba pe yoka kiango. Alor ndenga yoka kiango bongo. En tout cas, au goûter, au goûter, c'est eux.
et puis Prisla au bas sera longo le bilamba. Prisla au bas sera longo le bilamba. Pas ne petit Fali. Oko résistete. Oui. Ah oui. Azananzoto kitoko. Tinakati. Bolumbu nae kitoko. Kitoko penza. Kitoko. Et à la beauté. Gazala mutagala ne comble. A tombo le pelicolo li colo. Na moni penza oui. Et kabouane à trois parties. Pena moni et tela mi loko la fise. En plus, et à la beauté. Eh. Beauté penza au saganate. O tali penza bundu a te gu. Sima. Gu elongi aza penza mwasi me yo okoko sangzane nzoto te ataza bongo pamba te azali mwasi amelie pe ye kozara na yo idewane koleke deja na mutu kolobadanga teke papa robo yo nenge nini wa iser nanga Baide wane koleka ete, no. Talobino Prisla, oba. Aza janti koleka mida la Taylor. Ndenge kaka kopeso lipa omelati, ndenge pa kopeso bor. Sertu bo kabula bilengi. E puyo nengo zawana, opese posa. O Prisla oba alelane nzoto wa oui gape na konte ete ponga pe papa robo vina ngatu e loko na lelake na premier position na ba distraction e zaga nzoto wa Prisla oba pe distraction ya ye a kitoko e a kabileki koza na ba master Combine la boîte et elle a ma position moussous. Mais cotisa bimisa et elle a première position. Et puis, Prisla au bas. Il y a caractère, mais là, il y a un posanaye. Au lalipe, une semaine, deux, trois jours, pas d'aye. Alors, au lalipambate, c'est que Bodobane, oui. Ah oui. Atuka nandimita koko chiko ka bongo. Akomona neti ya baby si relasyon ya yona ye. Akomona neti bokuta na yote. Akuta na ganena batu. Akuta na pasteur petage. Basala rien. Eh. Me Prisla oba azagina tina neti. Agina tina te. Agine pe na posa te asala na pasteur petage. Mais ce qui pasteur pétage à côté du dossier, Prisla au bas n'y a la bon. A pasteur, à la moi combo. Et si la ranango pète et pour la ranango, en plus, gapé la linga bilingue. Bon, tobetan. Attaque au la 7 minutes, tobetan. Mais yote, petit Fali, yo Prisla au bas. Bandoza na Congo. A otala mwana mobali oyo. Ya otala bote na ote. A otala ozara wa petit Fali. Po pe opasile mbongo te. Te. Po oyebani. Surtout. Ozapene tolomo. Wa mo kekeye. Ah. Ezo bakse posa. Ehem. Yangwana na bandeli petit Fali. Batele la biso. Batela. Oyo tiana ndaku. Ehe. O presenta na fami ko bosa na te. O kenda ko pesa mwe loko na mukanda. Donc, boza en couple. Batela ye. Poye tango histoire na kalebimaki, madame ino alelaki.
Erezma o kote la kiye, o loba ki oeza logique. Po deklara ki bolingo na bino, na 5 planètes toyo ki akiango. Même inga na sale la ki mwasi na yo, émission contre ye. Metango na yo ki verite na yo, muteme kiti. Yango petit fali, na zola ki so bien. Nako loba no kagate, pona, na kote la mwasi no te, mwasi no awa na sale la ki émission ya mabe, tango na mwona ki, balobia sali yo mabe. Metango na yebe zala ki bongote, na chanze langaj. Siko yo peti fali, na yebi deja presla oba. Ako kwe sa yo we, o lalipa na e 3 jours. So yope in semen, se boku ya. Antuka atiko bongo ke sokula, o brosepe na tongo. Tout d'abord, ta ouya ke ne soukoula. Agoza ne suye meme mou kousse. Kaka tangwa la te suye me petit fali. Yom toa te vierge na mwa anabiso. Oso eba ilengya borango. Si manango bova na kiti bino mi bali na tongwa na po azali na relasyon seriese te. Aza na kope o bazala ki ne si bakabwa na ki. Aza siko ne tazana mutute. Mutu abimaki ne avalyo ya. Tangwa kubenga akulobane. Toko mwona na semeno tenazo kipe. Akutosa. Po siko ajere yo. Peti fali. Makamuno na potezo kende kitoko. Oko sala mbongo. Oko sala sikse. Oko kabole spektakle ba karaoke, ya ba show, en tout cas biso na poto, tozo sepe anon na nenga o sakanate. To bosa niko tu ba musicien o bazakana poto. O Elias de Mingongo Soginani, to bosa ni. O Suzuki 4x4, to bosa ni. Yoro boku to boyakine. To ebite so azaka mizise, to ebika azaka soda. Me yo, oui. To ebike peti fali eloka moto, muta moto. Gra mizise, imuriste, donk. To ana poso ya aka poto, eh. Ola nitsaka ba voyaj. Oke kino sali de mwa ata en mwa ozongi poto. Alors, na potango, bana poto tuba sepel nwa na bana basi na bana mibale. Me parmi bana basi ya milie, nyon sote, bana basi musuwa milie, bazana ba sible na bango balingata. Ata oya mubulu. Me presla oba, aza mubulu te na sorti ke ate kakanzoto te. Azane mutu moko alingaka bilengi, alinga nzoto. Otema di ezaboy. Batu musuma kukoya panae, basombi bor, bapie nambongo. Batu musuma kukoya babimi. Pwa prezanteye pwa zabogar. Batu musuma kukoya enekma azane tolomo oya beta kie antuka. Presle ba abenga bango ya rimona telefone. Na mwona okale. Donk eza bongo. Azade pe mama de 3 enfants. Ape na tina wabota te. Ayebi pe ko zwa tonga. Togo kanga mabota panda 3 ans. Zeme kota rate. Alor. Nako esplike o mena zo regrete. So beta ki magoda. Donk. Otre ma di bodobane. Bodobane e. Eh. Po pres la oba arotika pete yo dobe. E a bongo. Bodobane ubye ye mta dobe yo.
Oui. Poyo zali innocent. Bauto de verjode na mwasi oboza en couple ta femme. Do presla oba azada nyonso. Oyego pia o vertige. Au kabelombong. Ala dicho deja 3 jours to une semaine panaye. A bete li o dejene. A osalo massage. Pe pla de manotele ma pamba pamba. Kozanaye. Ala tarape sou vetma tena nda ou pamba pamba. A wala tena onin. Ce palati e kozale string me ya singa moko. Donc, il y a un singa moko. Autrement dit, il y a un kati. Tous les deux mabundi mupanzi. Si koyo, ta ou nako lobano boye, nako lota teme na yebi, zoto ya presla oba ponena ba video na ye. Ye clairage, koyeka koleka ya Eliane. Oya sala kina kine, Eliane kina pez. Ya presla eleki. A panza pe koleka Eliane. A tombola lokolo na sota kakato. A baluka pe na sima pe abuaka sourire. Alor, okufa kaka. Yo siko nengo zomo nangona miso okufa kaka. A toa mukeye keye okufa. Okokufa lokolo utaki na kivieri okendeka alors na pesho deja alerte pa presla oba solie deja ezate balio su kote mususu balio deja na presla oba zwa mayele po manuela tango yoka ke presla oba lia kio po akobeta di solo po basi apoto O balela nzoto, O azane su na tina tege li bale ye, abota banane. Soge ye ye. Antuka obeta di solo. Petit fo leonga e la bore. Maka mupenza ki kitoko. Mwana wana. Tango goya na okange 3 mois. Abanovana panange. Na obongsele chambra mwana moko. Bana mi bale na ochaba ngo chambre moko. Chambra ne ozale petit fo le. Po na koche na chambre na ngate bana ba bulaga. Po muto pa pesa ngambo nga bule mabete. Davansa woya wate ngambo na dirijaga. Don, petit fali, courage. Na bili kamo na koolo bano di suste. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakumba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi Yakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma femme, nous sommes Elengi Yakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. La petite d'abord bonjour tu ben mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na voza ni saute donc na koko le katisana na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internet de www.elengyakumba TV. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengyakumba Congolaise TV. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi Yakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma femme, nous sommes Elengi Yakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, je suis un peu plus de temps.
ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na koza ngi saote donc na koiko le katé sana na pesa mo boss JP Kiama boss de boss Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zolanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a la paix ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na ba Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ramon Lazana, chef de la Toko, il y a pas de soucis, je vais qui a ma tata et boss, il y a ni à ma danger. Donc, on va se mettre dans le Moulazaki. Ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na koza ngi saote donc na koiko le katé sana na pesa mo boss JP Kiama boss de boss.